Colombie. Yana za ko sanga mabonde. Ezana mutumoko moninga na ye akenda ko bombisa ye banyama. Na mayera mabe abombela ye. Moninga lobi e kulumbi mbe komi pembele. Yo moninga ya kuzwa biloko na yo yake ko bombisa ngai. E bandi be bandite. Gana komisi bino di kamba. Suki ya kawasara kana kambe, moninga wana tuyebite. Suki nzinga nzinga wa mamboka, oyu izalea wa tuyebite. Me moninga deklare. Abo yu susu koboko la biloko na ye, abomba. Kuro na mokini kuzwa biloko na yue, gana komisi li kamba. Merci. Biso tuzo kufa nzala, bino kuzo kobomba biloko. Banyama na zama. Moninga déclaré que ne kozwa biloko na yo simba yo moko ya boyi na yema kama batata ba mama to uti kolanda papa na maya uti ko yebisa biso kulumbimi e ko memela biso makambo ya kitoko ba ike tozali ko banga e tozali ko intercaler tozali ko tia bakal pol kamwana e ko kosale mate mais soki nzamba lobi alobi kaka kulumbimbi toko kenango ba témoignage belé makambo pe belé zali kolobama pe ba mususu bazali koloba ete to fongola kinda kwa nzambe papa lakaki biso to sali ba retraite papa lakaki biso to tombola maboko to sota ba croix papa lakaka biso ti lelo ba pase ezali kaka oto zela révision ya procès to zeli yango eleki to zela conférence eleki ba événement ezali belé kasi tozali kaka kondima te tozali kotia tembe kasi na émission ya mokolo mwalelo tozali na moko nkumu papa lubandila lunama yende akoyebisa biso na mboka na bango na tango ya kala tata mfumu alongo jangenda kuntima asalaka mobembo kuna makambo nini eleka kuna pe amemeli biso sango nini papa lubandila toyepa na yo omeka koyebisa biso makambo nini elekaka na mboka na bino na tango tata mfumalongo ayaka kuna papa fumalongo papa fumambanza tango abayaka na mboka ezaka na 1960 donc papa jangena na papa mfumambanza bayaka bango mibale 1960 na delegation na ye tabayaka na 1960 wana mbo tango wana ba kamion pene ezalaka te bandeko mema batu na kipoi kipoi na kipoi komelaka deja entre 18h ou bien 19h bobaneko kitala motel moto benga ka ngomba ya bidi soko posa awa na kamba fomo na ngola mpanzi wana kuna tabazo kita po bakeni na mboka mo zamba be kuta ba mama mboko na butu bazo sala bilanga na butu ba mama bazo sala bilanga bazaki na minda ba projecteur c'est la kina ba minda te ba mama wana bazaki ba mama oyo ba yungula ka ba biloko ba ninga msusu na bilanga tamu mninga loni nguba moyezo nguba ya mingi ezate mona biloko mninga loni mona ekomi na bilanga naye siko ba papa ba kuti bango papa ba kuti bango ba papa ta ba kuti bango ba papa ba lobi na bango te ikomi na tongo ninge zela ka fuba yamba ba papa po ba papa ba kene na ndako nzambe ba mama na batanzi maputa ba papa ta ba mama ba tanzi maputa na ba papa ba boyaka koleka na ba maputa na ba papa ba tela ka maputa o eza ya malamu o ezela ka mabemo e ban balan ban ya tango eza te bazo sote maputa msusu umona sote komi kuna mola sote komi kuna lingite ko nyata maputa msusu wana na sima batu beko lia mituna oh, bongo papa bino boboyi ko sote maputa oyo pola ni papa oh, bino maputa oyo yango bozuki niko zoka maputa batu bakufi yango bino bozoka ko tandela nga suku ta kufi mwana mwasi balati seli puta bino yango bozuzo maputa la bako tandela nga ponga la sota maputa oyo batu bakufa ti papa yoko lobala mama na yo manzuzi na butu na mona kiyo kuna na bilanga kuna obane ko sala musala ni wana papa jange na yemo wana yemo ko papa jange abengi manzuzi abengi mama wana obane ko sala nini na bilanga kuna mama na lobike oh ngai papa ngai te oyo molaki ngai te papa oh yo mutu na molaki na butu ozo sala bilanga kemeni na ozo papa bien ah oboyi kondima ke yo mo total kaka oye kuya me sala kaka ndiko me sala ko sala misala no ya ya butu mama la pele ya mikole u mela kate ale nzambe ayiko pesa epini so mama la ayiko kufa ba papa tango ba yakala bango papa na premier tu wana ah. Akoti na kati ya mboka to sololi na baona kati ya mboka papa yego loba oh me eloko moya malamu neko mona na kati ya mboka la bilobe makamu susu neko mona na mboka la bino mabe bino bala nyoso mike o bazana kati ya mboka bino babosi bozi bana mike bolati sibo baka zaka ya mikumba minene oye kokina niveau oye bana oyo yote
Kazaka bino lelo suki bokufi bokuyi kozala te mais bana o bakotikala na mayele o bino bopesi bango ya kobongwa maka babigole ya kati ya ya zamba papa tant papa lo baka ndenga la ateyi bango a papa bike tangu na kozonga susu na deuxième tuku na kozala CVX surtout na bana mike o nyoso bino bo baby si mais papa liange na mizonge la kasusu te tanga zwinzela ake na luozi tanga ke na luozi azongi mamu wake ki sasa al mizonge la soutien na kati ya mboka na sima papa fuma mbanza aye papa fuma mbanza tangu aye zalaki na de bala moko mike mike siko kaka bana o mike mike na balati sa bakazaka batinzi bango bake noko carré camion papa po camion papa ekokokota na kati ya mboka te na mai eh tabeko carré papa camion papa la mai nabo moyi boyu bien na kindoki moye ba tu mususu pe na kati ya mboka ba ye ba ezate be carré camion papa la mai me papa ba selaka mwa makasi place na camion kangami ti ba bunzi na makasi beko machisaka camion ti na kati ya mboka papa taba koti na kati ya mboka ko kitaka zo kitamba mwa moni pe bala ngwa bisi mwa na ngoke yo oyeko eloko nini oko sala na kati ya mai. Donc, il y a des soldats qui sont en train de se faire. Je dis, papa, il y a des soldats qui sont en train. Papa, bien. Papa a quitté les bananes. Papa qui est avant. Papa, tant qu'avant, papa le bien, il y a des soldats qui sont en train. Oh, il y a des soldats qui sont en train. Il y a des soldats qui sont en train. Il y a des soldats qui sont en train. Il y a des soldats qui sont en train. Il y a des soldats qui sont en train. Oh papa biso moi pedato lingala lingala biso biso isa lakite yango to kabwana papa biso banda bo kabwana boyo ko fanda na fumvwa est ce que boyo kala o to yokala kate boyo kala kate eh siko lokwa boyo kala kate pola nini fali bokene na bino sur place msusu te bokene ko vanda moye pe bango pe bazong sa réponse isa lakite papa bien hein bon bino bozo bokola ka bibwele na bakati ya mboka na bino siko kutu ndeto zolo bakaka boyo bo baluzwa misu na sima botela na pemela mboka na bino botela na zamba place wana. Voilà ni amanini appelé à personne. Oh papa, antilope, bah nous sommes la carte en boka, bah comme nous cocam. Oh inkai, bah chasse avec bah zuma casse à cause de minduki, pour pas que nous sala chasse y a antilope voilà. Bah zuna bambo, tant bah que bah lingi ma place y a mukia peka kato sala kaka place on a tant bah que bah lingi place on a antilope inzele kenda et moi on a ni soute bah zuna antilope on bah zong sang sous la carte y a lupang. Papa bien, si ko bino bondi magati ke bino boboko la kaba, bah ni ama. Si ko bino bah chasse avec bah où tu connais? Est-ce que bah moi antilope on a ni soute? Oh papa, ton moi antilope t'es inzele kenda papa bien. Oh, kasi bah zong sang déjà la carte y a lupang. Nasima papa bimo est-ce que suki ah papa ya baye na kati ya mboka o bino papa yango boko koko yamba bango penda ubo sepe na papa yango oh toko yamba bango bien papa toko yamba bango bien est-ce que suki papa yango pe balobi minoko bango bakoloba bino pe boko yoka minoko yango bango babipo papa toko yoka minoko la ntuka toko yoka minoko la papa bimo bo zilanda bengela bino batu mibale abengi sa papa mibale papa la bane koloba kiswahili meta balobi kiswahili ba biso siko na mboka moito yo ka kiswahili ezala git papa oh siko minoko bango bazuba est-ce que minoko yoki yango bango ba papa na babiki ba na kati ya mboka kutu batu mboka babiki papa biso moito yo ka minoko bango bazuba ezati papa bien est-ce que boyebi kutu kulumbimbi na babiko kulumbimbi oh papa bango kulumbimbi la kisini papa atuni bango subino boyebi kulumbimbi bango pe moye ba yeba kulumbimbi wana aneni ni papa ane la 1960. Mais la mikolo oyo siko tokomi koyoka likambo ya kulumbi ekomi kobima mais tant que papa baloba ki ngo biso pena moeto ye bango na kati ya mboka la biso ezala kite mais siko kaka siko tokomi koyoka likambo ya kulumbi o na ngola siko kaka tokomi koyeba mais papa mi bamilobela ngo deja avant na mboka na biso na kati ya fumvu
Voilà, donc batata ba mama bo uti ko landa wana témoignage monene tata lo mbandila ye azali chef coutumier na village Mfumfu. Village wana Mfumfu linge lo bani kiansas. Mfumfu elakisi mboka elakisi kombo ya Mfumfu elakisi mboka oye epanzana bibelo na na ba, ba makanda na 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 bandinga. Donc elakisi Mfumfu ya makaba. Elakisi siko na na fini na définition place ba makande kabwana na minokope susu ikabwana. Bon batata bo uti ko landa wana chef coutumier na maya uti ko yebisa biso nzoka nde ba papa ba prepara likambo ebanda kala. Donc bozala na koka mwate tango papa Simo Kimbangu kianga ni mokonzi ya bule tata molimo mosanto na tango azali ko lobete akokende na kulumbimbi esika ye toliela kaliki miel nde esika oyo tobosanaka mayele na biso. Alors papa chef du village, papa chef coutumier, tango boyokaki yango yo en tant que mokambi ya mboka bosalaki lisanga ya kokanisa likambo yango ou bien bozozwa yango nanu kaka pepele ndenge wana na légèreté nyonso te tozozwa yango pepele te likambo wana ezokotungisa biso mingi mpe na kati ya motema po likambo wana elobama wana biso kutu to nanu tobotami te mais sikoyo likambo wana ekomi kobimama makasi yango likambo wana mpena biso na mboka tozozwa yango alégèreté ti bandeko na biso ya Mfumfu baza na kati ya kisasa likambo wana tozokanisa yango mingi tozoluka solution nini oyo ezaki tokoki kosalela mpona likambo wana donc eza likambo oyo tozosalela yango etidi biso mpe ata tozovandela ndako tozolinga kutu tozizwa susu oyo mosusu oyoyo bango balobaka oube ntango mosusu ekomama te epa bamikolo misusu tozolinga tozwa susu likanisi wana twakomemango awa lisusu twakolakisango mpa bapapa na mboka na bino ndenge mpe bamboka mosusu ezali ya zingazinga ya Yerusalemi me bino elembo emonani ete bokoka koloba pwelele ezali bato tambaki na ebokila babeti masasi epai ya nyama nyama azoki makufi te okomona muke muke bazokotindela bino bamikanda ke yo tata fulani obetaki nyama na ngai masasi ezokaki yaka kozwa ngo memango na hopitale oyebi likambo ngo ndeene likambo wana ngai moko mpe naza chasseur nakendaka na kati ya chasse kala mingi te nanu tokokisi mpe un mois ekoki kaka mikolo na mbulo kakana mbulo oyo kaka ntango bambula kaka ezobeta oyo asuka tokendaki mwa chasse ya bangulu ntango toke chasse ya bangulu togesi ngulu moko tan togesi ngulu moko wana tobomi me tobomaka ngulu ngo mpe na makasi tan tobomi ngulu ya zamba wana ali bakolo zamba wana bekotindela biso maloba bino ngulu na biso bobomi boyebi teke ngulu oyo na mukanda ngulu oyo eza ngulu ya bakoko na biso batikela biso bangulu na biso bino boza na ntango te ya koboma bangulu na biso malamu kutu baya koliaka bamanioko oyo bino bozosala biloko bino bozosala me bino moyebi boboma bangulu wana eza te biso mpe tomoni ke oyo eza biloko nzamba asali bino bozwi kazaka ya mabe bolati sisusu mpa bangulu biso mpe tekozongisa repose mo babibwele oyo soki eza bibwele mpenda ya nzambe asali na manioko na biso mpe moye bango bakota kuna eza te me soki bazokota kaka na manioko na biso antuka na nkombo ya papa Simo Kimbangu bangulu nyonso na tokofukisa ngo fesila donc ekombi tembe ekombigere eza sikoyo biso na bango ya bino ya moyi ya bango ya butu biso mpe bino na nzambe na bino biso na nzambe na biso po eglise ya misato oyo esalama na presque na kotia na RDC mobimba eza kuna na mboka na biso tokotanga kombo eglise wana te baoyo bayebi bayeba kaka alors na nyonso wana touti kolanda message ya tata Mfumwa Longo papa Simo Kimbangu kiangani alobi ete tata moko akendaki kokutana na ye alobi ke papa lokola voyage ya kulumbimbi ezali ngai na boyi na ngai nakweya na ngambo tata moko ayaki kobomisa nga banyama na ye nazali koloba na ye ya kozwa azali koyoka te ta mosusu na monoko ya yo obelela ye aya korekipere banyama na ye alo tolandi mpe oyo yo olobi papa Diangenda asalaki bino yango alakisi bino nyama yango oyo bomoni yango bino nyonso na ntango bozwi mandoki bantango wana bakoko bazwi mandoki mpo ete bakende koboma nyama wana nyama ebungi papa Diangenda alobi ete nyama bakamati yango bazongisi yango na lopango na oyo esalami na 2012 na oyo esalama na 1960 ekeyi ndenge moko alors papa chef coutumier est ce que tozalaka kaka na pasi ou bien pasi esila te pasi fesila
Parce que si la peau est en train de se faire, tout ça va être un sali, tout ça va être un satan. Tout ça va être un sali. Tant que tu as un sali, tu n'as pas de sali. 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 Tu n'as pas de ba landi ngulu na ba position nyoso ba beti masasi me kolo ngulu wana alobiete ngulu asili kozongisa yango eke na hôpital ezwaki masasi eh? Ezwaki masasi ba tongo peto yebi bango basa ba jeune garçon siko hôpital ango ya ndenge nini kako biso nyoso tokende ba mwa dispensaire ba centre ya hôpital wana eza hôpital ya dispensaire eza hôpital ya bango na mukili na bango ya kindoki hôpital na bango yango po se eza hôpital ya dispensaire to mola mutu tanga zo memangulo ya ba meminya me biso siko mo eto mona eza vétérinaire pe kutu mais mukanda kaka zo tinyila biso ke loko na nga deja si deja kute bongi deja bon est-ce que mukanda wana bozali na ngo esu moko mususu ko memela biso apa mbate retard makambe linga pe loko la toko ya fête ya le 8 hours obligatoire. Voilà donc rendez-vous et Pesameli na le 8 juillet soki mansoma kozala lima toko mekana nu ko sa la deuxième partie ya émission na papa pour être toko kakomona mokanda oyo bandoki bakomi mais bakomi ngona kindoki te bakomi ngona net ngane na simbi papier na bik awa mais bakomi makambo oyo salami na kindoki tango yango ezali kokende na kosuka. Papa lobi yango awa te ba réunion ya mape ezali ko salema yo tata mama bozali ko lananga na minute oyo biso to ba porte parole biso to za ba pandisango papa alobi ete to yika mpiko na mabondeli po ete ba kalo wana oyo bazali ko tia ekoka ko bukana e réussite totale ekoka ko salema na likambo ya kulumbimbi to zonge pa ya papa muntu wa nzambe na nyonso o bo solola na papa Diangenda. Oui. Est-ce que ma solo ezalaka te pona kulumbimbi? Bon. Na makamoto solola na papa Mfumalong. Aye bisanga boy. Ke makamu misatu ko salema na pei na biso. Me oyo musu ko salema makamu misatu ko salema oto ko yoka sango. Me oyo mususu eko sale 3 eko sale mana periode ya ba papa. Me oya suka wana ya 4e eko sale mana periode ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Me eko sale mana Angola. Me aloba kombo kulumbimbi te na yokate me na Angola. Cela veut dire que yango wana eza kulumbimbi. Na bomona na koyoka na koyeba papa zolo baiketo zokene na Angola me na kulumbimbi esika tolela ki miel esika totika ki buzoba na biso enfin mayele na biso excusez moi na retire buzoba me mayele na biso esika tolela ki miel donc makambango o esalema na bomoi na bango misato wana eza makambo nini bon ayebisanga boye ke partie de l'Afrique du Sud fossile bien sûr. Indépendance en Namibie, écroulement de mur de Berlin. Wana soki salemi oyami newana ya papa na bango mutako sala yango kuna na Angola. Papa ngonde nani? Papa Simo Kimbangu Kiangani. Me tata mama ndeko yo zali kolanda biso temba nini ozali kotia? Likambo abato ezali nango clair ndenge tokotia ka mayi na molango ou bien na vert ozali komona ngo ndenge baye le poto bakoloba ke te l'eau est limpide mayi ezali clair tembe ya nini tozali kotia papa Diangenda alobaki na papa muntu wa nzambi témoin yeyo alobi ete makambo misato ekosalema na tango na biso oya mine ya yemei tata me ekosalema na Angola voyage ya kulumbimbi yango oyo toyika mpiko na mabondeli totika koyimayima totalela ye na bonzambe na ye akomisa biso na likambo wana papa chef coutumier oui, papa. Tozali kokende na kosukisa émission na biso ta mosusu okoki kozala na likanisi mosusu bien na liloba mosusu oyo okoki koloba na biso na mai nyonso touti kosolola awa
tukana makambu nyoso toto solola awa makambu ba makambu tozo yoka kulumbimbi ezali kamu moko tozo ngo te alege po suite tozo zongwa lege seke biso batu mwindu to sabatu te po suite tozo batu po makambu oyo okutu tangu balobaka ngo biso na bamboka wala nanu to bota mina biso te wala ngai nanu na bota mite tangu papa lobaka komba kulumbi mais siko awa yango ezo bima matangu biso to bota mite to komi deja ba age bo to komi koyoka likambu wana na tozo likambu oyo ya papa Simo likambu ya mukete ezali kamu moko ya mutuya pona biso pe lisusu batu oyo tolingi kolandela likambu papa Simo soki tozo ko deroute tozo kokende kote mususu wa satana totika po tolinga po tozo tambula na na, na mokonzi na biso po tozo mona nzambe na biso awa nzambe tanga lingi biso biso pe bana na ifo tolinga nzambe conseil yango na kana zoko pesa pa batu o ayebi keke hein o to komi na tanga suka o ayebi ke nga na zala mwa mayele na nga koko na nga tikela nga ke na boko lo ka bibwele ube na sala kama be ube na ya kindoki tangu yango po to balu ba pe bino ba chef kutime bo zaka bandoki papa biso ba chef kutime bien si baba ka to zandoki me kindoki eza donte kindoki pe ndenge za ndenge wana eza na mutu na mutu na kati ya famille na bango ngai koko la nga tikela nga musala oyo nga ndei na zabu ina na za ofele bo tangu na zabu ina za ofele na zanga moko mwana mobali na zaka kana bande ko langai misatu ya basi apak banoko oyo na bota mala bango nyoso bakufa na bango batika ngai moko kaka na koko atikela nga kibokonzi sikonda na kopesa nga kindoki wana kasi koko te mutatikela yo akopesa nga kindoki na tupoye moko bande ko sambela azalaka pas azalaki pasteur na mpe oyo ayake pa ya papa Simo ke loba na tata wana ya kozwa banyama na ye tamu susu pa za mundimi Omoni lekoleza kama kambo ase mutema moye pena to yebango ezate nyoso Merci mingi tata chef coutumier ya solo polele ezalaka bongo soko yebili kambote oyebili kambo yako baki sezate ce sont commentaires alors tata muntu anzambe oui kombo wana e bangisaki bandeko ya katolika kombo wana kino lelo ozali na yango interpela kayote Likamura kolo bakombo na ngatango ba pesa nga yango na zala mwana muke e pe na proteja kango na proteja kango na linga kateke mutu asakanela nga kombo wana paske na yebi deja ke na zala ka na mission ba pesa nga ezala bana klase na yebi sabango ke un jour ndenge na pesa kabino kuru boy un jour boko landanga na ba livre pe boko tanga nga na ba livre na ko démentir histoire mundele na banda ko yebisa bango me ba banda ko kote la ngo doute ponga na banda ko tangi sa banda na 89 donc na bandela nanu na zonzon tampa na na seri wana ezala ki secondaire zonzon tampa tangu na bimisika na gomatali sikoyo na kenda na makaka na bandaki kotangisa ezalaki commercial na pédagogie na nkadra pe bana oyo badécrocha ba diplôme na section pédagogique par après na, na 2008 bayi kozongisa nga suna zonzo ntampa soki pe na kima zonzo parce que papa de angenda mutayebisa nga ke a savoir que le village zonzo c'est un faux village il y a des malfaiteurs à zonzo ntampa ndenge na kutanaka basalanga atake ya misu pendant une heure du temps bazo lakisanga ba torche mais nazo mona te misu kufi et pourtant que nazo yoka nazo no yango papa ye bisanga ndenge alors yango nazalaka un peu prudent na kombo nanga soki ozana likambo contre ngai ye bisanga soki pardon na kosenga mais ezate ke na memelango na makasi te nalinga ka te surtout soki problème nazala na faute et belle pe ba sale la nga témoignage que azala ka prida na kombo na lilo ba suka pa mbate to komi na suka ya masomo na lilo ba suka na kokolo ba mikolo yo photo za la prida parce que ce qui to tali bien satan utilisa ka mingi bana basi pona nini ce qui a eve a péchaté alinga ka a convaincre adam donc ce qui va monier toile na yo eza ya bien ba ko utiliser basi pour ba dérouter yango na za na ngwa suka merci batata balandi ya radio télévision kimbongiste to komi na suka ya masolo na biso to yambaki na plateau na biso papa lumbanji la lunama et to yambaki papa muntu anzambi bango ba yela ki biso ba sangwa kitoko oto uti kolanda mokolo mwalelo
Pona lelo to suki wana rendez-vous na émission mosusu tozali kobongisa po ete tokoka kotiela bino na mesa biso nyonso tolia. Mwinda bakotiaka ngo na se ya mesa te, me bakotiaka ngo na likolo ya mesa po ete éclairer bato nyonso to silisi wana.